ennemi wana bozo mona lelo. Les ennemis que vous voyez, vous ne les verrez plus jamais. Quel est ce Dieu? Bangope balobo ke toyoki. Tango ba nyati kaka malo. Dès qu'ils ont posé la mère, na ba mami wota. Ba sede pasa. Yo! Il a repris sa vie normale. Kondimana yo ebikisa yo na tongo alelo. Kondimana yo ekankola yo na tongo alelo. Il y a un Dieu ici. Il y a un Dieu ici. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Oyo asongisi mikwa na ngai docteur Talinga na mwana na ngai lobi. Oko sala eloko moko te na loboko oyo. Oko tomba la te atakanti. Oko beta tennis li susute. Oko sala na pasi tango yonso. Benga oyo nazo beta tennis. Nazo mema yonso. Tango molibo eko simba yo na tongo alelo. Nzoto na yo eko pongwana. Sante wame kufa eko pongwana. Molibo oyo asekusi nzoto ya Yesu Masia. La parole de Dieu dit, le bazar Belobi, Molimo Wana, cette même esprit, Oyo asekusi Yesu d'entre les morts, qui a resté chez vous, Soki avanda kanakati na yo, s'il habite en vous, akosongi sa zoto na yo, ata, ezaya kokufa, il rendra la vie à votre corps. Osana raison te, l'obiko ezali po na yo na tongale, na lobi l'obiko ezali awa, na lobi l'obiko ezali awa, je ne sais pas, peut-être tu sens. Cette mauvaise odeur s'arrête.